Bongo na poto en échange des mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ils ali solo ya mbimbi na système en bongo wa chingom de tolo ba toujours bongo chingom ezali ba bongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukier okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko makoyede ba ndeko o bazana Kinshasa kuna poto servi bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à 10 dollars tilikolo obengi obengi ndeko na yo aye azui na kini ba ko servi bande ko na yo mbimbi. Bonne année à tous, tolobi na la fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fresh ngulu toko papa lisusu ntaba nangombe Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareth a tous les bino ebele pour sa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso. Ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya boya ebele vraiment Nazareth a c'est du sérieux. Nazareth a yé nzale sili. Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe apambola bino bongo yanga ba jika shu ba jika fan ba jika love ba jika families and sister boni pe bino kuna nzambe apambola bino wabino ezalaki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse. Autre m'a dit bosolo na YouTube bozala kaka scotché branché cimenté na ijika bébé amour TV makambo ezali bana mama soki na zo ba makambo ezali nanga lobelo moko. Bana mama likambo penda bo simba bo kebi s'il vous plaît na bondeli bino communauté na boite omuni na vie nzoto na biso batu ezala na posa ya mungwa ezala pe na posa ya sucre ezala pe na posa ya miliki ezala pe posa na posa ba fruit ezala pe posa na ya legume ya ngombe ya soso ezala na posa ya variété ya biloko bandeko na komone loko moko na réseaux sociaux. Tozo za na variété ka ya machima, tozo za na variété te, tozo za kane loko moko mafinga. Mafinga, ba via batu ba critique, oui, tozo pe na besoin nango. Eh, boko mouna mabe, bolimbi sanga, na o choke bino mwa mouke. Tozo pe na besoin to moni mafinga, tozo pe na besoin to moni ko seka, to komu to katani na ko seka. Tozo pe na besoin mouna to moni pe, ah, e yindi, to sepe pe na ko yinda. Tous avons besoin de joie, tous avons besoin de paix, tous avons besoin de colère, tous avons besoin de seka ya kobina, tous avons besoin d'hermoire ya ko réfléchir ya ko penser. Chaque chose a son temps. Yango bande ko nanga na ye na bilei ya pokwa. Tous wa kape moi bilei ya pokwa avant to lala ya bilei ya pokwa za rape prière. A moi mo peto prier, mais tous ou la rape ba biloko oyo. E ko kipe ko bongisa biso vi. Omoni na vie. Tangu nyoso zo talaka buzoba. Tangu nyoso zo talaka ya koseka komedi. Tangu nyoso zo talaka mabina. Tangu nyoso zo talaka ka banzembo. Er moko pe mnzo tuna biso zaka na bezo ilo kwa bololo. Kongo bololo ilo kwa mer. Po isa la biso mwa bien. Er moko mnzo tuna biso zaka pe na bezo irreflechir. Babi lo kwa kitoko na vito mwona marambebele. Komportema ni toko za mwona msala. Comportement ni trop en vis-à-vis ya mobali vis-à-vis ya bana vie spirituelle na biso koza la ndeni tant to la ka ba combattre rapé biso to zo rapé makambo belé ainsi de suite bandeko lelo na yeli bino na moi 10 minutes to 15 minutes 14 minutes to zo abilé ya pourquoi botande bana mibali ba komi ko réfléchir moi na mobali bozoka audio moi na mobali zo réfléchir ke il faut zo moi si moko salaka moi si moko za assise posé moi si moko za kitoko moi si moko za na car na ye déjà moi so a ko pesse ba problème te na vie
moi soit kokeni akoya ko za poater to charge na vie na ye mais yo yo kande mi bali yo yo zwaka mobali moko yo ko sombele basket bandeko to sola masolo bien o lobby to to za pena notion to sekaki to yo kaki ba comédie to yo ki ba via ba to yo ki ko finga to yo ki einda einda to yo ka pe makamba malam to yo ki pe makamba prière to yo ka pe ba leçon ya vie o ba bengaka civisme leçon morale eza trop important ou ezo kolisa bato bien trop importante banderonanga to simba boke bito kandenge mwana mobali azo ko réfléchir bongo yo mwana mwa so réfléchir andeni boyoka yo yo kakaka yo yo ka bande ko linge kata biso non attends on marie on moi sois pas les pas hier na bango moi sois ça ne l'écouté rien c'est dit et l'écouté moyen à vivre et vivre ça dit on s'arrêter l'écouté au soyeté oh tika yende na sali soit moi si on ça bunga ki asa sa mukana na ye ana musala na ye ou inde biso ba ou to soa moi ça dans mukana ti ko ou anga ça avocat ou landi na cour d'appel à Paris, dans le bambou. Et bon, bah, oui, monsieur, je suis là. Ce qui m'ont trouvé, c'est un mot de tanié. Oui, suis moi, je suis un canard, moi, je suis un maman, et quand je suis un peu de tanié, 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 je suis un peu Moutoringo bala keba sala attention moi mobali keba zwatan zwatan nana bakisi po makambo yo nayi mo sa sana mukana na mozwa yote yo bino boyo kite mibali balobi bomba olanda suba feste ozano ba fesi minene talio ba olanda te poza na mabele ozana ba fesi ozana mipende ozana makolo bango babi ba olanda ona te elongi kitoko me bango babi bako ko landa mosi pona ba feste ya peso mukanda abenda onyoso lobi osepela bakomi mayele siko mama na bilei na biso ya pokwa bo benga ngote bilei ya pokwa pona nile te to chakaka bilei ya kitoko po bino boleki ko kanga batu bandoki bilei ya kitoko to chika bilei ya kitoko bilei ya bomoi oyo kolaksa biso nzela bana mama ezana ngoba miniti muke botala ndenge ndenge na biso mobali azo kanisa alobi ya kokobala jamais moi so aza sans papier ya kopesa mwasi mukanda te. Mwasi avanda ke pa yaya na bango to patata mwasi tamo ako linga te. Mibala lelo ba linga ntere. Abi ya kolinga kaka mwasi oyo. Aza deja na bo mengwa na ye. Asa mengwa. La, l'air d'aujourd'hui la, po mobala bo misa mwasi komi pasi ye. Po pona nini, mwasi ye moko amindi ima po bo misa mobali. Talande to zan batu msu na rezo sosyo abazo sangisa mbongo. Po ake nuko bala mobali. Me oromone pa buka na te, apene, basi kuto ba buka na baana mibali. Bafam kuto ba ba ndika pe baana mibali. Sadi akua makambo to omona lelo. Ba realito to omona lelo ngana yo eza nini. Simba boke binde konangai na bilei kitoko. Bilei na biso ya premidi, to chango kaka premidi. Bilei na biso ya premidi, bolobini ni bandeko. Commentaire nini bozo tiana makambo eza makambo moko profond basi bele lolo so toke na bandako na boka yem tasela ka mobali na munoko na réseaux sociaux wa ngai mobali na nga sombi nga voiture lokuta mobali na nga sombi nga ndako lokuta ataku totoke ka na chaussette apamba bandeko to sala ni poto bongisa makambo mibali bazwa décision akovanda ka na mwaso azana matériel. Et bon, moi, je suis un matériel qui a sali la kaka sima na ye, a sali la kama bele na ye, o ma kolo longi na ye. Est-ce que moi, je suis un kolonga? Yango tozo mona basi kitoko bazo tika la bango moko, baso bazo somba mibali nde bazo bala. Bandeko to sala nini biso basi poto kenda o somba so mibali te. Tobo ite, ba misyon nyon so to sara na rezo sosyo za kitoko.
bande ko boluka no bo partagera pe ba mission a boy enza pe pour na vie na yo na kata be mission il y a Dieu dedans inspiration nyonso divine nzamba zo nda pe tout changer ezaka kate il est écrit Pierre a koma ki Pierre azaki motope le kolanga azaki inspiré par Dieu. Oh Joseph, oh Matthieu, oh Luc, oh selon Esaïe. Té, tout ça la nini pour tout changer ma kambo. Oh yo, tozo mona lelo, tozo mona ma kambo yo. Bande konangai, bo simba bo kebi makasi. Bo yo kanal mona mobali yo, ma kambo ya lo. Moi, je suis la sana mokanga. Moi, ça va n'est pas yaya na bango. Moi, ça va n'est l'eau côté. Rien, c'est-à-dire l'eau côté. Moyen à vivre, et à vivre les athées. On s'arrête de l'autre côté. Soyez été. T'es caillé d'un asali. Soit moi, si on a sa bouna qui assassin mon canaille, un moussalanaye, ou une épreuve sur le dos. Moi, j'ai un candidat. Oui, un gars avocate. Vous l'avez dit? Na cour d'appel à Paris, dans le bambou. Et bon, bah oui, monsieur, je suis là. Ce qui m'ont trouvé, c'est un mot de taillé. Balobi, et comme nini, okweiba tiki yo kidiba. Okweiba tiki yo kidiba, eza susute makambo ba zela. Yango bande konanga, yo, ndengo zano bala mibali 5, opesa mukanda mbala 5. Omwende mibali bazo rezone, yo obala mbala 5, opesa mukanda mbala 5. Ti lelo kokate likola mukanda pe obote la mibali bakima yo lelo koma okonte batata na maboko pona nini mibali basi ba réfléchir ngam na lobite ya mobali muto oloba mibali basi ba réfléchir basi bazwa ba décision sikoyo yo okenda pe kosambela mangengenge pe omataka olala kape na se ozo bonde la décision nini ya vina yo zwa yo vina yo zaka mobali aya subeli yo bolimbisanga le terme. Ozuize mobotelie mwana. Ozoaka mibali o yampiaka. Mobali a yepe azane lokote. Vite yoka mtupe saka mibali vide. Okuma lokola mwinda ya mibali. Le loka so lokoti mo mobali. Boka zane lokote. Obandie na basket. Mamana ya banote ka makala. Okumisi mamana ye na boutique. Mamana ya komo kende Dubai. Yomoko mamana atika laka na sima na papa na yo. Ozui papa ya mobali ale okomisi opesie musala yo bongisa akabatu vina yo mokozana ndakute lokote ndeko nanga mwasingana yo est-ce que tozo réfléchir kaka biso mtoto pesa ondire tokoma kopesa pema na bomo ye pa mibali o peut-être toza banzambete ndeko nanga yo ka mibali basi ba décider abiye mwasi na za avocate yo zo sala ni po kinda ta formation moko boye pour lelo pesa vina yo sens. Pesa vie na yo sens. Mibali lelo bazaba materialiste ko le kabasi. Bosi babokebi avu le clavier. Oza na mato ya koyoka yoka, oza motema ko ndimandima, pesa vie na yo sens. Soko bi otanga te, obi okomate kende remise en niveau. Luka musala salata formation ya nettoyage, sala musala no bomba kambongo na yo, yo poza la moto lobi nango. Totika koboko la mibali bango basi bazuba decision avu le clavier.